Le projet Forêt d'avenir en RDC, mis en œuvre par un consortium d'organisations sous le lead de Rainforest Foundation UK, vise d'ici à 2025 que les forêts communautaires conduisent à l'amélioration du bien-être des communautés forestières et à la protection de la biodiversité dans les zones cibles de la RDC, fournissant un modèle de gestion viable et évolutif pour la mise en œuvre au niveau national. C'est ainsi que les groupes d'action pour sauver l'homme et son environnement, GACH en sigle, chargé de mettre en œuvre le projet dans la province de l'Équateur, a soutenu les 8 concessions forestières des communautés locales dans les territoires de Lukolela et Ingende à l'élaboration de plans simples de gestion et leur mise en œuvre associée dans une approche participative et intégrée. En vue de soutenir la mise en œuvre de plans simples de gestion, le projet a appuyé les communautés des concessions forestières pilotes à Lukolela à la mise en place d'un modèle d'entrepreneuriat communautaire basé sur l'agriculture durable et le PFNL. En effet, les communautés ont bénéficié de formations sur plusieurs thématiques, notamment les pratiques agricoles durables, l'amélioration des opérations post-récolte des cacao, les pratiques de pêche durable et responsable, les systèmes de regroupement et mutualisation des efforts de travail, l'entrepreneuriat communautaire et la gestion administrative et financière. La mise en œuvre de notions apprises de ces différentes formations tendent à contribuer peu à peu à l'amélioration des conditions de vie de communauté de ces concessions forestières de manière soit individuelle, soit communautaire, ainsi qu'à la protection de la biodiversité. C'est pour moi personnel, on a bénéficié pour que lokola ngai nayebi bénéfice na ngai ngeti na bando kata bilanga na ngai tobanda koyeba penza ndenge ya kosalela te mais à partir ya SECAF compagnie biso na gas nde sikoyo tokokota baformation wana tolandeli sikoyo ndenge ya kosala lolenge nini po tobénéficie cacao produit emata tomona biso elakisi malamu ke toteka cacao esika moko mpona kozwa misolo ebele ifo toteka groupe à partir ntango toteki esika moko nde misolo emonani ebele temple lokola ngai moko boye partir koteka misolo ebele nde na bande kosala mosala moko na cité kuna na mwana ndenge ya malema mais à partir ya kolandela makambo ya gas ya seka federo tokuna nde toteki kaka esika moko ntango nakeyeboye nakanisi ya partir ya lelo namoni nga mona sepeli namoni ntombo na ngai kitoko malamu ni ndako moko mpe nga mona sepeli a partir kaka ya koteka ebele nde nazwi mbongo mbala moko nakeye mais nde natekaka nde na bando teka liboso mosusu nateki staki moko bongo na mosusu epandani mosusu likambo obe na bana mais sikoyo apati kaka toyei kosangana kaka mbala moko nde bimisi mpenga mbongo ebele nde ebimisi ngai mosala wana mpe monana tongi ndako moko mpenga mona sepeli. Ngai nasalaka mosala ya peshe bongo peshe yango tozalaki kosala liboso ezalaki peshe moko ya kobebisa bisika elobi tozwa lisusu te tozalaki kosala peshe moko elobi bana na biso bakokuta ata eloko te pase tozobandaki kobebisa bikoko kasi na lisungi ya bandeko ya gashi baye koteya biso lolenge nini tokoki kobatela zamba na biso mpe bibale na biso lolenge nini tokoki kosalela mai na biso bongo biso bayimboka totiaki mibeko ya lolenge nini tokoki kosalela mai mpe zamba na biso mibeko wana nakanisa totiaki yango na 2019 mpe nsima ya mbula mibale tomonaki mbisi ekomi ebele ekamwisaki biso seke bato bayaki koteya biso likambo ya kitoko boye totiaki mpe mibeko misusu lolenge nini tokoki kosalela zamba na biso mpo zamba mpe tobandaki kosalela yango mobulu kokata bamakala nde bayebi sungaki biso ye te boyeba lolenge ya kosalela zamba mpo lobi bana na biso mpe bakuta nkita ya nzete ezali tala lelo oyo tokomi koboma mbisi boye ezali kaka na lisungi ya bamate ya bandeko ya gashi bato tozalaki kozwa kasi ezalaki na bakantite ya ebele te tobandaki kozwa kaka muke kaka mpona kolia me na lisungi ya mate ya wana ndenge tosaleli yango tomoni tokomi na saison ya mbisi tokoboma ebele tosombi na mbisi wana biloko ya ndako télévision baradio bapano baconvertisseur antenne parabolique wana biloko oyo esungaki biso tosomba par rapport na kolanda mateya oyo bandeko ya gashi bapesaki biso
projet na kati na mboka na biso ndenge tozalaki kala tobandaki na biso koyambaka bapaya ka mopaya ye na mboka akovana ne na ndako ya moto tonanzela projet kopesa biso makanisi ke totonga ndako na biso mpona koyambaka bapaya na biso bakoya mpe ndako wana soki totongi yango elingi kolobake mopaya oyo akoya soki alali wana akopesa biso mwa misolo totiaka na kesi mpo toluka moye ya kosalaka mpe misala mosusu totongi mpe ndako ya koyamba bapaya mpe totie mpe mwa baporte soki bapaya bakoya mpo tozwa moye ya kosala mosala mosusu toye mpe kotonga biro na biso. Ngai na nzela mate ya projet Forêt d'Avenir na bénéficier makambo ebele magoto mosusu eza na zamba ya bilanga na bénéficier na nzela mate ya projet oyo eza na mboka yango na bengi mpo boya kotala na ndenge ya condition de vivre ya kolalela bandako na biso ata oza na mbongo mingi te me moto fo olala na ndako mwa bien ke oza na kati ya ndako bato na libanda opesa bango mbote te na nzela mate ya projet asalaki ndako oyo na bengi bino boya bokanga yango foto kwa motu ya mingi surtout na bilanga kosala elanga monene ene tala yo moko eza mapasi na likama bamizo ya papa Alphonse Moyindo ndenge ateyaki biso tosalaki association na biso ya 10 personnes okie pa moninga okati ene tala boleki toye kokata bilangana siko kolona toye kolona biso moko yango wana toloni ma bilanga na biso makemba tomoni ke eza koya na bonne santé nesi mata ma basanza nde tokobanda kozwa miso na biso na nzela ya mateya ya projet. L'union fait la force, dit-on. L'approche entrepreneuriat communautaire initiée par le projet Forêt d'Avenir est un réel succès dans la mesure où elle permet aux 8 concessions forestières de communautés locales appuyées dans le cadre de cette activité d'accroître leurs productions respectives et progressivement d'améliorer leurs revenus et leurs conditions de vie.